matele da tia yaki wana ayaki ta musuka po pesa langi ba mona ka yepa ya sa plainte maboyi na po ba benga ki po ba sa plainte pona nini aboyaki pona nini aboyaki aboyani kama apezaki na ye atalivier ka ba babebele on dit atali ka ba senga pardon mais loko ngo pe senga ngo pe katena bakisa ebele tokolobela mpe bango te biso toa bato fo tolobelaka bato oyo tomona basala mosala emonana biso tokolobelabateatre te bateatre basede ntango baoteka bango na badevele wana bango bayegabi baikone na teatre ozi comprendre oyegabi ye moko kaka azala ne sans foutiste ye azali kaka ndenge naza ikone tumba nyonso oloba te soki olingi oimite eloko moko boye oyo eza show bato fo bamona kozaka show obanda otumbi mpe na baerreur moboye pakokai mpe kobenga yo bosololi yango ezali na prise na kino deja na parke amona mpe peut-être te abengaki mpe na telefone tala nga na camarade no te nayebi so tika komona nga teta mosusu mpe abayeko asali yango bonga bosala émission ta abengi nga amenase nga abangaki mpe ntango mosusu yango toyebi biso kaka aréplike selo ye aréplikaki selo ye eseleki nango nini oyokaki yango makuna nini atanga te ma yo motangi toloba boto na état de droit nafingi motu te soki nafingi motu mais si bakangaki nga kala pourquoi bakangisa fivete po débordaki sikoyo ngai soki bakangisi nga c'est-à-dire c'est que so nakome na baniveau ya bato mosusu nde bafinga bacomédien ye ngo bamboli nanda afingi bango boso azali na kinshasa bange bakangisi mpe Mbote balanti ya N télévision Numbi TV en tout cas un grand merci oui ba que bozawana pour na kolanda biso moi mikolo 2 jours vraiment bozanginga ya mingi nazawana pour na bino en tout cas mbote bonjour est-ce que ezwami bino aussi libako talanga mokola lelo so ezambala libuso kombolanga grâce Numbi la diva de la presse congolaise wana eza kombolanga osepeli nanga aimer mission oyo partager et que ça la bien tika ba jamais belé ba commentaire ya malamu en tout cas et que ça la bienvenue gros bisous à mon chéri depuis quelque part maman Miline Zemba il y a tous pépélé ambetolo merci beaucoup maman aux alarana monter ma maman bola moeleki ebelé oumela zala hein trésor mwamba 0044 aux alarana biso elongo tina musasa la canadienne wana bazabato bazalaka vraiment na Numbi TV elongo na de voiture le vrai motema Barbarita qui donne mon kulubo moni iWing waneza sponsor na biso logo ya ONG iWing ya Miss Baba Barbarita Keliana mukulu na mbeli bino Malika mania moi mikolo belé aleki na Numbi TV te yango lelo to yambie boyebi bino moko ndeko na ye wa sa vraiment moninga ne ba partager kana ye vraiment ba moment ya malamu mingi na ya mabe ya malamu bazalaka na ye na kombo ya Vifete FM to binga na mukuse FM azalaki na arrêt d'arrestation mais asi abimaki na ye ezalika juste moi makambo moko elekaki no banzi bino moko pe bomona ki yango elekaki vraiment na réseaux sociaux yango lelo na yambina no Malika to meka mpe ko sola pona ka ya ndeko na ye po ye pe balobi basi batikeli ye plainte siko biso to lingaka makambo kotunaka bato te faut ye moko concerné avandi to soli na ye Malika ye eza ya solo babi yo pe kuna batikeli yo mokanda mania Malika mille esprits bonjour. Ouais, bonjour. Bonjour, on a abonné tout à Numbi télévision. Et bonjour, on a tout à l'Agence Mania Malika partout. Et ma partenaire privé, Agence Mania Malika, vous êtes tellement ébélé. On a vu abonné à Malika Officiel TV. Et merci beaucoup à Chancel Mbeba 2010, l'homme de Kingakati. Merci beaucoup. Et la joie Amadou Pitune est très puissante. Merci beaucoup à maman Emeline Zembaya. Tous pepele mbetolo, maman Likemba. Maman namona maman Emeline Zembaya. Maman Irène, namona maman Chantal, namona maman bébé. Nana maman ebele na ba niveau mo boyeke Numbi. Pour imaginer donc merci beaucoup de votre soutien à Bino et merci beaucoup à mon pasteur Patience Guy Patience Nzambazali
Donc, Bambo qui notre sociali, papa, merci pour notre soutien, merci pour notre prière. Et donc, je sais qu'on est ensemble. En tout cas, c'est très bien. J'espère que Boboni, wana bazabato batika malikate, atana pasi, bazarara na ikozala mutezara ate il faut remona na ta téléphone oyo. Malika boni, situation ku désolé kandeni nde bato biso to lingara. Ate rozweza te ya wuli mushina to so kabelanga lisute zo tienga suka mais appel ne sala nga bien ya wili lelo benge salinga bien pona monima mikolebele ozaka na motema ko da mboka ya wili mushina ya to sa nini aka ya biso bandakala bis to sa nini ko ignorer wili mushina mais to mata na avion ko mboka mo bobienga na muta voilà ya wili mushina ba mo ayeli donc ko chaka biso suka te to aka ya yo Mania Malika boni Malika officiel ou ils appellent la chaîne na yo au bat basepelaka nango boni yango ils évoluent bien Malika officiel est que non bien évoluer non c'est non biso quand to fonctionner na biso un mot tourner un mot bolembo quand même to commence à les faire et surtout mikolo za moi busy pona makambo boyo to lobate donc yango ils ont vraiment temps ils ont biso pétant ezaka mutaki répétition ya orchestre au moment que ça passe sombele pour honneur ya master na biso to bato ba quelque chose se prépare na biso to ninga to sala ngo c'est-à-dire to ko pesa mbongo cadeau to ko pesa bijoux to ko pesa nyoso mais souvenir babosa na te souvenir eza on a que na presse peut-être na ninga na bimisa mbongo moko be pona futa ba fille de fleurs mais ba doser on a sait que non cause ba fille de fleurs biso toza ba fille de fleurs on a na master des arabes no mo to proposer qui yango biso monde te proposer c'est très bien non ceux qui osent ba fille de fleurs aux ndambu ya libanda na yo na biso pito kangama o dia l'orachino rakalongi to kota to bina donc yango na ekende bongo to ebike la surprise est belle mikolo comment to vivre dans la joie to vivre vraiment na to vraiment na ba joie ebele parce que mona bonté ya nzambe nzamba za malamu yango moni numbi na lubaka nazala pressé mais nazala prête nazala pressé mais nazala prête nazala prête pourquoi parce que na mona nzambe elake polate omoni donc na yebi ke na nga mona elaka donc epolate c'est-à-dire tondim to sala choix ya kozala bana elaka c'est-à-dire mwana elaka se comporte ndeni enviaka te mwana elaka akenda kotonga baninga te mwana elaka azala likunda te so moninga somi mutuka yo kuna te mwana elaka viva bon te mwana elaka viva na bapromesse ya nzambe donc c'est-à-dire ayebi ke na bapromesse oyo nzambe alobaki ata lelo te ata lobi te ekokokisanga et puis nzambe abomanga te mpo elaka alakanga na esalami te omona donc en tout cas c'est très bien il faut te lobela rappeler bola mo nzambe ya moko parce que ceux qui te osent tant ka yo lobela bato mukili nzambe pas ça joua nzambe pas ninga mbo pisa itama donc ça en tout cas c'est très bien comprenez que Malika za chrétienne et ça lui vraiment batou bien au bayo qui moi message oyo il y a espoir et ça lui vraiment très bien en tout cas na pesi mbote na bato nyonso basambela nangelo ngona son précieux à mon pasteur Jean Bosco Kindomba bonjour à toi Dadi Malika likamba Vivette FM tozalaki wana mokolo bakangaki elongwe wana nalali nalamuki wabimanika ozala noka victime olandaka bana yo kokona baplace nyonso bakanga bato ozala noka victime bolingo te bolingo bandeko soki kasho ezalaka neti matanga bato bakenda kolalisa bato mais tomona bato mosusu bakenda kolalisa bato na matanga neti babiso neti babino omona sikoyo lokola toyebi ke kasho eza na matanga te soki moto employé momo bokende omoni bakangisi baninga na bino bokimi toye te mpo toya olalise te toye te mpo toya olalise te c'est-à-dire toya tosukaka libanda biso nyonso ye moko moto aza na kati kuna omoni je sais que mosali nyonso eza na barisque ya métier même na bacompagnie même na bani oyokaka kuna ona diata kofide bakanga ya kota kumbo wa détourne mbongo détournement risque à boulot partout kokangisa ezalaka kaka ozomona c'est-à-dire namoni bato mosusu bakomaki na bacommentaire Malika oui tolingaka yo mais tika kodefendre baninga te eza normal nakoyo oloba erreur ya mutu na nga na YouTube te mais erreur na ngani mona otalisango ozomona et puis mutu mpo omonaka aza corrigé
c'est-à-dire au monde que bato peut passer que conseil kozongela te c'est-à-dire au monde erreur on et que se répéter te donc bino moto bon que se répéter te ça te que pas bangi et ça que pas za muta za bato ba passer ba conseil yoki au monde et c'est le cas qui nango Fivette ça qui cache un jour moko abimaki na ye ezaki sengo mpona bato balinga Fivette te ezaki mawa mpona bato balinga Fivette mpe ntango mosusu na famille ya Fivette biso ono bafamille naomona biso nyonso famille bavrai vrai numbi kozala vrai etala kozala vrai eza na koloba te kozala vrai eza motema na yo omoni tolobaka bolingo tomona yango te c'est ce qu'on ressent yango eza bolingo da bolingo na yango na tokende omona yango na bacamarade na biso kozala vrai na moto eza kate mpo tovandaki tomela toseka toliaki parce que omoni arrestation ya Fivette ezalaki même na bajournaliste bamatisa ye moto ozo comprendre na ba collègue na yemo ya musala na ba collègue toliaka tomelaka bamatisa pe moto parce que eloko to boye omoni moto tango poni pourquoi babimisa terme ya les murs ont des oreilles ozo comprendre non ça la moté pourquoi non ça moté parce que na yebi moto amemalika moté mur wana balobaka eza mur te eza moto moko bwa koza la bata meta msoza ki place moko o imagine gite ba hypocrite bazaki na kati makambo na ba journaliste hypocrite merci qui ça rappelle visage nani assez que ça rappelle Fivette a tué pe micro assez qui ça ka solo la kabazala katolia ka pe tomelaka poto le tomele senga tous ba camarade te to kenda na ba matanga to kuta na entre nous pe to za zo camarade mais to sangani to lie to meli ozomona kokangisa moto eza choix eza choix mutasali asali choix après azelo décision bon ça va na sali choix na kangisa bon décision na zilo kwa na mbongo na ke ko futa ba sa plainte eza choix sali moto pa boyi kokangisa moto eza pe ka choix ozomona numbi eza bongo Fivette abimisa ba propos na ye o elezaki OK yo reconnaître que à ça qui ba propos na les aki ezaki na mo ba retomber pour ça mutu mususu ozo croire nango te mais surtout ça consciente je pense pas que Fivette l'émission sali on reconnaître que kaloba ba parole moi elezaki moto OK ce que les acquittés banya ba kandisete tout à fait donc bazana raison ya kandisa ena no yoka sikoyo c'est que les acquis mais ce que to lobi to loba que les acquis est-ce que c'est que yaza choqué azaki choqué koleka si la neba finga qui est pas fayon de bitodi pendant 2 mois actualité la richesse c'est le côté il y a semaine il y a si la na pechanga il y a fayon de bitodi na pechanga na si les années 2 mois. Et ça les 2 mois. On se comprend. Je te salue de Néné. Azaka désordre. Néné à Keloke, le fia Nyongo. Eh, à 5 ans, ma bêtise. On se comprend. Donc, c'est-à-dire, naïveté. D'actualité, si la na pechanga, o ba fingami ya bandenge bébé. Batu misusu tolali tolamuki bakomi o ba papa bisalu ba maman ba kuku ba nani je suis péchant pour moi que ezwaki en plein mais que moni place Ursine akangisi mutu te to moni place ici la bisalu akangisi mutu te et puis sans réaction basi la na ba vandi kimia basi la na ba péchant ba pina ba famille ba na ah oui hein bilombe ya basi pe ya makasi ba Marlène bazawana ba Marlène Kobi na Paris je te salue ma chérie ce que bana tam souci là na mona te péchant na mona te vous excusez-moi pour le terme mais ça dit si la ana bana bandeko na ye baka bana na ye pe péchant na pas na bana bandeko na ye bana na ye ko tinda bango pe bokende ko attaquer tout à fait mais ba on ba sali yango te yango na yebi soko kangisa moto eza choix OK moto asali choix bino kangisi ba maman Thérèse ba sala ba choix kangisa Fivette te po ba telemaki po ba benga ba ba téléphone keno ya gaba sala ki plainte mais est-ce que ma Thérèse na mona ba ki belo ba benga na ngene na ba ya na lobité parquet zaki inondé maman Thérèse ya soka zaki da ko kangisa Fivette tenga tout monde plainte ya maman Thérèse ngela na Fivette on se comprend ayaki ka po pesa lengi po ba benga ki mazaki na choix te on sale le ko na ba bakisa plainte po boya la vérité po ba likolo ba tolo ba vérité te aboya ti
ozomona pour que tu sala dans mon temps ça le local soko kangisi moto poni bokesa ba chantage maman banga fukamaki asengaki pardon ala tina mabele asala kiboui donc bino bosaki pour faire chier to moni place maman nga fukamaki osali pour faire chier moto to moni place ala na mabele te okangisi moto pour faire chier moto to kangisi moto pour éduquer peut-être na ba propos bimisaki mabe si je comprends on a faut pas faire chier moto pour na ba propos mais que moto soit s'excuser bobomi moto de sili et que d'abord je reconnais que na sala ki mabe ya gabi limbisa yaya et sili to bomi moto ozomona parce que ce que comme sukuna o moi na bimia sala émission o yaya bimia sala émission petit fois bimia sala émission na moment autant su bokangisa déjà fivette et sili fivette ayebi que non ngana bango suka to tiani kombo etanga matin na obete so na bango te parce que beaucoup continuent ça quoi après bato bakoya bino botika likambo te non mutu tu azaka na poso ko défendre sujet o amoni kaza dispo ya défendre ngo ya ko salela analyse na ye c'est normal to na kata YouTube mutu moko te actualité zaki awa oyi makambo style apese uta les questions salaka émission jolie wa lelo mutu moko ta salaka analyse ozo comprendre mutu moko te meto monaka ba retomber par rapport ba miniature oyo les questions salaka ataka et ça a débat à place les cambo banda yango wana ti comme ke zongi boy na boy fo ni bito de lia katambolaka to baba kuku bana motema te baba kuku bazana mbongo te ya kotinda po bakangisa fala ni bitodi to sila zange mbongo ya kofuta po kangisa fala ni bitodi to famille ya sila bazanga ki yango mais bamona ko sande kana siste est-ce que bazanga mbongo basaki na bango de choix il y a que c'est réservé oui et le monde a si les côté et le monde a si les côté les compteurs ont continué comme ça la action tout le monde a ça va filmer que ne bête pas vu c'est pas dit que mutu na mutana motema na ye et ça peut problème te to condamner peut-être pourquoi ba kangisa ka posi la pas qui ba finga été si na motema na ye gabuya na motema na ye mais et ça peut problème te et ça ka que réserve ka izala ozomona ba respect moi je pense que écoute na musique ozomona mais il y a un makambo susu kaka yango biso to lobaki soki ba de plus en plus ba nomina makambo na YouTube ba yeba kata biso to salite ezana ba bosala balingi ndesko bino na makambo na bango te babona babibino bosala banalise mabe boona bamabe na batatu mbala moko na bakofinga analyse eza esu te ke bon tomonaki kote aussi lasalaki boye tomonaki kote opeshanga babino te eza nango ka choix moto asepe na ye nakangisa nanga motu na bato bazalaki na nsima na ye baintoxike eza pe problème tata azalaki choke mais tocomprendre kaka vivete ashokaki obino baninga ye boreconnaître yango te nabi ti moto ake efundo soki washoke ti ozomona yango omoni biloko mosusu tooloba motu ka ifo ozanoka na balimite na bareserve na bamili omoni motu soki akomi osenga nga naloba yango soki osenga nzambe okoma star okoma world senga nzambe mpe motema monene ozo comprendre okuta yo kati so kangisi moto boso okuta na moto moko na nzela te ebo bafali wana kofingama bafingama bafere wana bakofi wana mais tomona bakokangisa mote ozo comprendre kokangisa moto pesa nango problème te Laura Books des gros bisous donc ozomona kokangisa moto ya nango ka choix tala eza na bato bafingama nimbi soki yonga nalobi soki mpe biloko yango ekende bongo tomona neti ke po mikolo bapropos na bino fo bobanga boyeba po baolandela bino tomona neti ke moto olandelanga aza te boyo mpe nde bafunzi yo mpe bofundanga po ansani toyoki babi bafunzi oyo na Carmen Odia bino siko bakela bino likolo cour suprême numbi ofundanga mpo na obima kaka toana eloko moko esalaka tobima so obomino motu te osengaka pardon na kaso to sengaka pardon non senga nanga pardon simple ofusiko na bien na leto sani pardon kana osenga mpona munolo baka mokonzi munoko ebetema libaku alimbisa ngai esili nango mais c'était que soki obimisi employé moko na gagné to togagné mpo tokangisaki kokangisani ezanga partout mwasi na mobali babunji kutu bomo mwasi akesimbisa mpe mobali e normal kokangisa mutu est normal mais kokangisa mutu te na ndenge ya kimotema mabe kokangisa mutu te mpo bato baintoxike kokangisa mutu te mpo bato balobi ndo opesaka exemple soki bato oyo bafanatique babe te il faut kangisa ebongo sila azali na bafanatique te c'est ça bapropo neti baobimisa na baparke bapropo neti baobimisa na baparke nakangisi mpo ozalaki boye
mais ye gabi toyebi kaloba ke mafinga moto eswaka ye video ezalaki abeta bafingi ndenge eswaka ete abetaka mais yango nayebisi yo oyo tocomprendre ce que Fivette ashokaki po mutu eloko eswaka ete betisa koma niveau okanisa c'est kazaki choqué donc c'est que vraiment Fivette atikali na mitu FM ozomona bino mais eza nayoka fani biso nyonso toya bana papa moko ozomona toza bana papa moko na bonzambe na makambo nyonso toza bana papa moko na YouTube et surtout yo pozaki na makambo théâtre bandosa pe mama eza po makambo za théâtre te yo pozaki na monde wana ko ye lisusu numbi toza ba donc quelque part pe eza pe ndambu ya yo pe ba choqué eza tata le kana théâtre na pe ba to so théâtre na ibi ba to so ya to monde na théâtre ozomona YouTube est facilité biso tokoma otala bango mpe na ba YouTube botomona ke fi opaza YouTube basalaka ebele lelo tomona SB eforme bana ebele balinda ocomprendre basa bato tomoso batefi totala bango te ozomona toyebi bango mpe te toyebi na YouTube toyebi ka na YouTube ozocomprendre c'est-à-dire toluka tozala bien toyebi lobi te oza mécanicien oza électricien oza la commerçant oza la commerçante oza la fille de chambre oza na tout le cas oza parce que tu es bilobi comme tu oza comédien il faut s'en foutre na YouTube na chroniqueuse pas za moto andimi pendant quand même musala na yo oza ka YouTubeuse mais les leçons ne peuvent pas changer vie ou changer oui et belé bazalaka lokwa so papa comme c'est le madame mais c'est na comme futa be bino ba produit bino na théâtre au sala vous comprenez tout ça la likamute pour na mutatindi tout ça la likamute pour batu bataki ba pesa ke lengi sala makambo eza euti na mutema na yo oza convoquer obita ta batu balobi na ngate na sala yo to pesa exemple ma Teresa ta yaki wana ayaki ta musuka pa pesa lengi ba mona ke yepa yo ba plainte maboyina ba boyaki ko ba plainte pona nini aboyaki pona nini aboyaki aboyani kama apesaki na ye atalivier na makambo ebele onini atalika bosenga pardon mais eloko ngo mpe esenga ngo mpe kate na bakisa natika na nga na bomomoto yango wana nde yango tobenga motema momama yango tobenga motema momama o motu to ayebi aza mama faut se respecter bongo nde eza bena soki bato batalaka biso bakanda tose respectaka te tose respecta makasi eza mpe na bacomédien bele mpe na mosika barespect eza ya makasi ayebi ke wana malika aolinga buzoba te oya te oyo lobi nango site ya capage eyaka moto mosusu amonoko oza na litatu amonoko oza na lipersa amonoko ndelinzanza kapashu mais oyo toka litatu lipersa eya naoka délire ya moto barespect eza noni omoni mosusu mpe toolobela bango ezaka circonstance kaka makambo ya Fivette kaka nde esaliki oyo comprendre ebele tokolobela mpe bango te biso toya bato fo tolobelaka bato oyo tomona basala mosala emonana biso tokolobela bateatre te bateatre basede ntango baoteka bango na badevele wana bango bayegabi baikone na théâtre ozo comprendre oyegabi ye moko kaka azala ne sanfoutiste ye azali kaka ndenge naza ikone surtout otanga baikone ya maboko totanga yegabi asa musani kitoko ozo comprendre baya lule tolobela bango bapapa elombe tolobela bango baprésident masasi tolobela bango fo tolobela bango balipati fo tolobela bango bambeta pinga tolobela bango basala batika batrace ba 2 minutes tolobela bango batika batrace président mimi ebele tolobela bango po bakote basirontese kati makambo oyo totanga bakoma na bango na ndenge bata théâtre pene tovandi tosala baanalyse tolobela bango te bayi kotourne bavideo ba YouTube awa biso tobeta masolo bata TV ozomona biso mpe tolingi mpe ya gabi amiplace mpe amipesa nokilo wana ya kistar pesa wuti ke na mpe ikonye ya théâtre nakokita te nakosa ménage te nakokota te namoni bato bakomene bacommentaire oya gabi aloba makambo ya bese ya grâce temo na dakosa mpo dakosa azalaki moto na bango ya théâtre mais est ce que faika ya olobela faika ya gabi moto aloba mpo ani intervene bakenda otonga babelinda te belinda mpe baza badide mpe baza batuna bango mpe
kasi kitumba tumba nyoto oloba te yango etumbi soki olingi oimite eloko moko boye oyo eza show bato fo bamona kozaka show obanda otumbi mpe na baerreur moko boye mpo na show osali okosala show akozala chaude ebanda okotuna babétise tomonango mpe na baninga mosusu tobiki camarade na biso azalaka chaude soki okomi na aire makambo kuna nde tokenda na bakele so morese ya biso kuna eyindi kuna boye tobenga camarade na biso nazalaka chaude boyoka kunaka moto azokaki ye kaka c'est-à-dire moto alukaka kozala chaude akutana mpe na bambiskadi to ozomona mais soki oza chaude te bato bakompreke te moto aza moto atitile c'est-à-dire buso boyelanda te yo toloba preuve ani mpo nini eti balobi ke oyo ya gabe asalaka interview parce que dakoti azalaki moto ya théâtre malgré basangana beuse na bayoutubeuse mais mpo na nini basalaki interview na bato mosusu te baartiste combien basa combien baza combien respect eza nango kate motu fo yo opesa yango na maboko respect eza yo moko par rapport a moto aokaki yo na mosika talako na mosika te oyo aza moto asala bajete ame d'esprit ocomprendre nini tolukaka tozala na biso mais moto déjà eleka na youtube so tomona na face boye esalama nango bongo c'est ça mais moto amemi yo déjà na parke abomi yo ti malika moto akei déjà komemi odeya na parke abomi yo te yo nayebisi yo soki moto akangisi yo seka asali shwa bolobanaka te si po akokai mpe kobenga yo bosololi yango ezali na prise nakeno déjà na parke amona mpe penake te abengaki mpe na telefone tala nga na camarade te nayebiso tika komona nga tete mosusu mpe abayeso asali yango bonga bosala émission ta abengi nga amenase nga abangaki mpe ntango yango toyebiso yo kaka aréplike selon ye aréplikaki selon ye eseleki nango numbi eseleki nango mais mokolo fo ozalaka mokolo mokolo kolinga meme mpo koma ntina baniveau taka bato baokamwa yaka bakabi akangisi five akomi na niveau wana ndeni soki ezalaki mpo na niveau mais sila asala yango na farone bitoli obi ndenge kita sila sila moko boye star moko boye ya bacomédien makangisi farone bitoli farone bitoli ka fille moko boye aya na ye kaka na youtube obi ndenge kita sila masala yango te fali bafinga ye combien de fois mokoni omona fali aleka na plateau ya émission atangi komba bato bafille tuyo bafinga ye bayoutubese na baoyo bakenda poto na baoyo baza kishasa mokomo te il s'en fout soki biro nange ekangisi ekangisi mais nga aza te mais so deya biro ekangisi na kombo na oti bako jamais tomona mpesi mo te babimisi plainte ifali akangisi moto etele tomona te balakisa biso pe te ozo comprendre grâce c'est-à-dire soki obi bato c'est-à-dire ta mosusu bafani na yo baza content te na moto azoloba mabe na yo nayebisi yo babakuku baza combien babakuku baza combien baya mirai pakaf abakuku aza wana babakuku baya combien banani la rose ngomba la rose ngomba lady vrai ya bakuku basta na biso depuis ya Tanzanie voilà o comprendre toluka tozala bien mais yo mpe moko banga te na likambo oyo barumeur oyo tozoyoka nasali nini nafingi nani mpo nde mikolo ifo kobima na kebakeba toyokaka yo mpe baotamona mpe ya normal kobanga eza te na yo moko oyoki ekoke bayo mpe batie oyokaki yango makayunga makuna nini natanga te ma yo mo otangi toloba boto na état de droit nafingi motu te soki nafingi motu mais si bakangaki nga kala pourquoi bakangisa fivete po débordaki siko ngai soki bakangisi nga c'est-à-dire c'est que so na comme na niveau ya bato mosusu nde bafinga bacomédien yo bamboli na afingi bango boso de Kinshasa bange bakangise pe bongo bomone ye wapi c'est-à-dire to no tambola c'est que na bi kenana nga pe motu munoko ko sumuka na lobelo mo boye et les gens n'ont pas motu bo ana droit kangisa nga mais non qui m'entambola ti so bakangi non se défendre et loko na lobaki ngo bola ba ça peut dimbisanga mais makalunga déjà tiki déjà ni na bino kuna seke boleza ki epe ke yonda lobiki non ya bakanga soki bakangi nga na oyebisaka mokonjo na bolimbisanga on ko tala te le ba ba ta vidéo ozanga kaka bolimbisanga kaka Malika en tout na te vidéo na tout na ba ko bakanyenga boki na nga okanda statoki toke kuna pe na bengi pa avocat na yebi papa ozara bien avocat na wa na avocat na nga avocat ye ça va neza boy
naza posa ko batia vidéo te ba na sengi ka pardon bodli misanga sili parce que na laisser mutu donc ce que après ko laisser mutu ka on a ko senga pardon te mutu na bomeli mutu mais on dirait biso to zakana posa ya ba reprocher biso te ne remarque moko na sali na biso bato on dirait so to sali ka moi analyse moko o reprocher mutu to talisi mutu ta muso akende mabe et comme yo a débordé a manqué on dirait il faut tika ba analyse ya ko sala ko zongisa mutu na nzela poso ko sali analyse wana mo raté a manqué biso banana bazo manqué bino on dirait analyse pe ezokende te to kotika soki bakomosa makambo na bango en privé kibombanda na bango pour elle ba fille à théâtre baza entre bango ba kibombanda au moni bata théâtre bon télé maka pour ba yebi ba vérité té mais biso to yebi ka ona o bambanda ozo comprendre et puis bon ba yebi ka bambanda en privé même ko le inde la bango oui ba marambon ouais mon ko to zo ba tout grâce to ba youtubers mais to na ba to yeba na bango to na ba camarade ba shege ba la banda to na ba camarade ba ndumba to na ba camarade ba pesa ba compte rendu to na ba camarade ba pesa biso ba compte rendu to na ba camarade ba la raté ya za ra pesa ba ikiri to na ba camarade ebele ya on a lobaka ba tu o na moni commentaire ya mutu moko pona ninga ko répondre ba commentaire parce que baza batu na moni ki commentaire moko malika aux intelligentes moka musanga de tambola na bata bongo mama na famille na yo wana bazoba wana bato peut être ba yebolo ba français te o ape na bato tam o comprendre donc ba genre ba relation yoso yo boka bande ko na o te posoki donc c'est que son de connaître qui zingo boka e son de connaître zo boka e siko bazoba ngonde banani siko ya ona lo atabino mo ya ona lo ba niveau wana siko ngai soki na intelligence et lo il est la sera que na intelligence pour ceux qui n'ont pas défendre, c'est leur sagesse, n'a pas l'intelligence. Mais ceux qui peuvent bien être intelligents, et ça fait problème. Mais pourquoi faut bien nous sous-zoba? Azo bénéficier peut pas d'intelligence. Azo bénéficier nanga. Tout à fait. Azo bénéficier nanga. Vous comprenez? Je pense que batutu on attend bolana ba on a zana bango zo bazate. Ozo mona. Pour ceux qui attendent zo bazalaki, mais nga mutamayele, ninga na fana bango te. C'est-à-dire ngapé ceux qui n'ont pas yélé ceux qui n'attendent pas zoba fona mi comme il s'appelle zoba mais sagement pour na benda bango ozomona fivet kaza maele grâce à maele tulongola ko grâce na kati makambo wana molongola ke poade te boya sana na ya côté omoni et puis tala kaka ouais on comprendre moura intelligent nora kaloja intelligente Laura Chou intelligente ça dit eza mout façon ya mout mout asela makambo ozomona baba camarade nanga berrer na bango na ko porter ngo te na zuango na kima to na zanga batu te ngapi na berrer o bango ba détestanga ozo comprendre na pina erreur mo bona sali pe bo ta musu fifete pa teminga te master soli mabe to zali to na berrer mais ko bimisa fifete te ko mo nanga ko soka sali loko mo boyo bimisa nga charge que on peut ça conseil te bo ina pesa conseil ni conseil ni mo na pesa ah non ça l'émission na bango bonga peso na ina beti bandika nanga bango ba ke mo na ka retomber c'est ça ça dit mutu na mutana pesa ke ndo sam sana mutu na mutapela mais c'est comme na mo mo to mo na pe mission ninge kotaki kote te mission ke ne mabe ezalaka na biso nyonso même ataka il faut que ça mabo ezaka fifete te grâce te ata yo soko moni mission mo beta kinene na mabo ya oloba te manyo kinene na babi ozo comprendre batu batika koloba toza batu to yebana to na biso ke mutu nyonso na ba camarade de genre nyonso eza ba pasteur banda ba camarade na moto musu ba kola mutu na mutu sala chemin ya kuma pasteur ya sana mutu ba kuiti ya sala ravina mutu na mutu ana ba relation ya genre nyonso na sala choix ya kozana bango na sala choix ya kozana la luxueuse ferme maman ko na sala choix ya kozana Winnie Dianga na maman Sanjou na sala choix ya kozana Magali kamba fille à la lèvre électrique na sala choix ya kozana Nadège Tumba Tumbalogie la maman de Bradley ya kozana na Vanessa Isinga mena na sala choix ya kozana na Vanessa Ebisanya Mbele na ba copine be na sala choix kozana ba Joseph Chako na ba choix na sala c'est-à-dire na mabe na biso na ba défaut na biso tout à l'heure ngana je le photo beba na ka ba bien des peu pour na suka jamais nga je fais tout na suka ni na l'accent na YouTube muta l'accent je fais YouTube azate muta yebi je fais ko de kanga na YouTube azate ça dit
tant dans le bac na yebi moto c'est-à-dire na yebi na bakanda na ye na yebi na ba compréhension na ye na yebi na ba défaut na ye na yebi na bulamu na ye c'est-à-dire na comme ce ko gérer monga moko ki ata mabe za na yebi da moto na ngata non gérer bien non simba frère bien poto za bien les femmes ça na je te salue donc tout ça vraiment tika YouTube na défaut tika YouTube na défaut fille mon boyka ya YouTube makenda na ya vanda na epi akomani na maramne mususu atika na YouTube yango to linga te na YouTube ba ke madame basa biso tout aux ndenge moko tout aux madame tika YouTube vanda na ndako nde ba je refaire chaque ba vanda en tout cas, c'était la Malika pour votre plaisir. Tu commis vraiment Nasouk. En tout cas, merci d'abino batbosepe une émission à Lelo. En tout cas, d'ayambela kibino Malika pour na ba propos ya Vivette Mayama FM Otobenga Kaye. J'espère que vous yebi kaza déjà libanda, azo continuer musalane malamu. En tout cas, aza vraiment malamu. Yango Malika tongaki un peu to solo là à propos ya marabo poto yoka kipe Mama Kalunga akendaki ko porter bango plainte yena Carmen Odia, la fille à papa. J'espère que vous avez une réponse à Malika. Malika, moi, je en tout cas, pour te communiquer, la biso vraiment na souka, car à n'est pas raté. Merci beaucoup, na batutu balinganga. Chancel Mbemba de midi, donc mbote na binoto, comme dans souka, toutes les maladies. Faut ça bien. La joie d'hôpital na très puissante. Na batutu balinganga, miradi na aide. Je vous salue, de gros bisous, à plus. En tout cas, merci. En tout cas, merci Nabatou Nyon, c'est vraiment au Bazaki connecté les lots. En tout cas, comprenez, tous les qui s'y en beau émission, les lots, un grand merci Nabatou Linganga Boza, et belé, partout dans le monde, Linganga Penalina Colandrine Nzeba, c'est un gros bisou à toi. Gros bisous à Lila Sommetamba, mon amour de sœur, je t'aime beaucoup. Mario Sakoulou Kabange, et mon swag. On a swag, hein, c'est la gambote na Laura Chochocho, MSL toujours. Gros bisous à lui, gros bisous na batu nyonso. Bah, on t'a l'émission, allez, beau kamata.